Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Nakati a analyse objective et surtout concernant la politique de notre pays Congo démocratique. Bah sortie médiatique autozomona l'ancien président, le président sortant Félix Tshisekedi doit accolacé ba maloba ba attaque envers le président Eli Moïse Katumbi Tshabe. Ce botali bien c'est manque ya charisme mutuza ko lobisaye eza échec total o ya oti ko récolter na ba campagne yangweza ko lobisaye ka kabongo ponanga mutu lokola Félix akome ondire mutu oti komela mungu ya basenzi yangweza ko lobisaye bilobela. Un président, un leader, ce n'est pas quelqu'un qui parle trop. Un président c'est quelqu'un qui écoute, qui parle peu. Yango bozomona charisme ya kibokonzi eza na maboko ya Moïse Katumbi. Depuis que ba campagne oti kotsila bota la bino moko ba tricherie ya ndenge wana tricherie oyo baza kolakisa biso na ba réseaux sociaux ekende pai ezonga ipai tokene na chaque province eza na batu baza ko ba voter na kati ya banda kuna bango. Et puis, ba oyo baza kumona, ba partisan ya Tshisekedi, baza toujours wana pona ko appuyer, même ba bêtise ya boye. Attaquer un peuple, oyo aza averti, moutou aza na ba capacité intellectuelle, aucun de kondima, ba élection ya boye. Est-ce que ça a sens? Yango biso tout aza sima, ya leader, oyo aza na charisme, ya ko konzambo kawana. Leader wa zana ba capacité donc maximum ya kokumba Congo dans les bons points, dans les bons trains, dans les bons chemins. Eza Moïse Katumbi. Soki lelo alobi peuple tozwa pays na biso en charge tolongola un individu oyo aza capable ya ko gérer mboka te, un monsieur oyo a memi division na Congo. Monsieur Tshisekedi a memi division, a memi tribalisme na mboka na biso. Aza mutu ya ko diriger sous mboka te. Sikoyo to komi na système ya soulèvement populaire, to longola mutu oyo azana capacité ya ko diriger mboka te. To pesa batu, to pesa mboka na mutu oyo azana capacité ya ko mema mboka ko longola ngo na busoto, ko komi sango propre. Mboka na biso eza na besoin ya visibilité positive. Avec ba élection oyo tikoleka, Félix azongisi mboka na biso lisusu sima. Parce que ba investisseur ata moko te akolinga koya na ba kaotiki ya boye. Ba investisseur oyo bazalaki tamusu na idea koya ko investir après ba élection, après komona ba désordre oyo salemi, je ne pense pas que baza capable. La seule personne oyo eza na capacité ya ko influencer ba investisseur ya libanda baya, la seule personne oza na capacité ya ko zongisa ordre na mboka na biso eza le président Moïse Katumbi Tshabe. Biso toyebi yete, biso tozo loba a fonctionne ba action oyo to mona ki deja azo sala, biso tozo loba a partir a fonctionne ba ya ba action to moni population nenge baza simanaye. Et puis na makambo nyonso Moïse Katumbi aza koloba jamais aza komema ba promesse oyo dozongo bino moko bozoyo kake promesse ezanga tina bozonga tozonga na ba promesse ya président sortant Félix Tshisekedi alobaki akomema akochanger mboka na biso ekoma lokola Allemagne. Depuis ka Allemagne tomona baza kosala ba election ya boye alobaki akomisa ba congolais ba millionnaire, oui ba miyibi Vital Kamerhe comme millionnaire, Jean-Pierre Bemba comme millionnaire, Baguile soki pasteur Gouli a comme millionnaire, nani lisusu yemoko a comme millionnaire. Toyoka ki yemoko aza koloba na interview ya Kongote ya ba chaîne ya Libanda. Si je ne me trompe pas, ezalaki na RFI. Président sortant Tshisekedi aza koloba ki asala kate. Aza ko vivre mwasi na ye aza infirmière asalaka donc ya aza ko vivre sima ya mwasi na ye na poto azalaki kosala eloko te botala esika makambo ya Tshisekedi eza mwa kilo
avec tout ce que s'opère à, avec tout ce que s'opère à fait na kati ya Congo, ba pesa ye chance au kenena poto kutanga. Félix Tshisekedi akenane classique. Alingi na bisala sala, alingi kufana na ndako kuvivre kaka vivre, kubiviva viva. Chance azwa mwasi, aze kuvivre sima ya mwasi. Félix eti lelo. Mklasi atanga eyebani te. Biso tuto ebi kiatanga te. Na Congo, ndako wa kutonga ya pamba atonga te. Vi azako mene lelo, azako vivre na babien ya leta. Papa na ye atonga te. Papa na ye pe babien ya leta kaka. Sika mutu wana, ako memela biso nini ya bien amboka. Batu ebele, bazaki kulo babilobela na ba eleksyon. Oyo ya 2019. Toyebi Tshisekedi, toyebi Fachi, toyebi Shebango, toyebi mama na ye, toyebi papa na ye. Soki asali likambu, toyebi toza na place okende kofunda ye. Bola kisanga batu oyo bakende kofunda Tshisekedi pona makambu ya rami. Bola kisanga ta batu mibale oyo bakende kofunda Tshisekedi pona makambu ya chilenjilu. Bola kisanga ta mutu moko oyo akende kofunda Tshisekedi pana bango pona makambu ya 100 jours. Ya ba détournement de fonds. Bola kisabiso batu bakende kofunda Tshisekedi pona lukuta ya ba promesse. Ezati, mutu ata moko te ya kobimate. C'est pour vous dire que Tshisekedi c'était aza aventurier, aza na formation ata moko te. Kozwa bokonzi na ye alobaki nini? Aza na experience te aokende koyekola epaya batu oyo bazalaki na pouvoir. Mutuazanga experience bozo pesa ye bokonzi bino kaka ifoza la mwana mboka ifoza la mwana mboka bota la ba video za kusirkile lelo na ba réseaux sociaux ezana ba mama baza ko reklame ke ba papa na bango bazalaki na natango ya kabila mbongo zalaki mukeme bazali kozwa salaire na bango depuis Tshisekedi akota pouvoir bambongo wana emona na kaisusu te ba futa makate toke nena ndenge balobaka le peuple d'abord. Ye asali nini na makambu ya peuple d'abord. To bandana nkoloba un à un. Asali nini na makambu ya peuple d'abord. So bon to moni ba prison lelo ezo tonda kaka na batu o bazolinga koloba vérité. Par exemple, Mark Mukebayi. Prison kaka pona nini aza koloba vérité. Batu ebele bakomi ba exilé politique parce que balingi juste ko s'exprimer. Parce que notre mboka kombo nango démocratique. Il faut to exprimer, to exposer, to savourer droit de liberté, liberté d'expression. Oyo Tshisekedi akangi mutoza na droit kolobate, ye mutoza o contrôler média par preuve. Média RTNC eza ya nation mobimba. Batikala jamais kolakisa ba campagne ba fa ya Tshisekedi te e ya nini ya Moïse Katumbi te. Batikala jamais kolakisa campagne ya docteur Mukwege te. Cela montre que dictature eza koregne kaka na mboka na biso. Alors pona kosilisa dictature na Congo, pona kosilisa nzala na Congo, pona kosilisa injustice na Congo, toza na posa ya batu ebelete, toza na posa ya batu baza na esprit. Batu ba mona deja kala, batu ba situke la kambongo te, batu ba yebi kokonza. Mutu wana, bazami balete, bazami satu te, na Congo na biso. Mutu wana aza Moïse Katumbi chapwe. Yango bo mona ki ba peple deja basi ba fungoli miso. Ba peple ba lamuki, ba boy na bango bisala sala, ba boy biloba loba, ba boy makambo ba t-shirt, ba mbongo oyo Tshisekedi aza kubwaka na bakuna nini na kampanya, bwaki na pe, asali nango korupsyon na kampanya. Eza mbongo ya leta, mbongo ya batu. Yango mana ze koloye msa batu. So ba pesi yo mbongo, zwa, eza mbongo na yo. Me kende ko vote itil. Muta ko kabela yo mbongo, zwa, kende ko vote itil. Lelo to moni preve. Eza tina mboka na ye moko Tshisekedi na Kasai. Batu ba poni na bango, nani Moïse Katumbi. Ma provesi o eza la kasiri prepe na Congo. Eza ba provesi o eza na este ya Congo. Ba professeur na nyoso eponi nango Moïse Katumbi chapwe. Sika na majinini nde Tshisekedi okende kozwa pouvoir. Na majinini nde président Tshisekedi président sorta okende kozwa bokonzi. Soki parti est mobimba azwi moins de 10%. Sika na katikati na Kasai ba poni na bango pe
Moïse Katumbi na ouest kuna ekomi nango ako kabola sika na majini ni Tshisekedi okende kozwa pouvoir soki ezaki muyibite ne biso sika toboyi election oyo na ki muyibi na bango na tricherie na bango biso tokoyoka makambu nyoso oyo Moïse Katumbi ya koloba parce que c'est lui le président on ne doit pas voler nini élection ba victoire na ye kaka boye on ne peut pas voler biloko wana na yango naza kosenga na bino tuba oyo bolinga ka Moïse Katumbi soki bozata mibale o bokoyoka nga lelo boza la prêt ya kokende ko protéger pouvoir na bino boza la prêt ya ko défendre président na biso parce que c'est le président élu un président aimé par la population un président vraiment qui a tous les atouts pour na ko sauver mboka wana un président qui a des azana ba investisseur ebele un président o azana ba connexion na monde président o azana ba lobbying ya solo opona ko sauver mboka na biso eza Moïse sika boza ko pimele bokonzi po bokende ko sala na Congo nini Congo déjà bozo ko ka ko gérer yango te ba pesi bino 5 ans bos travailler Félix Tshisekedi, ont échoué sur tous les plans. Et dans la plan politique, plan économique, plan ont échoué. Plan sécuritaire, secteur de la santé ont échoué. Secteur de la sécurité ont échoué. La santé ont échoué. Économie ont échoué. Ni ninde osanango. À part corruption. Et loko Tshisekedi a gagné na Congo. Et la corruption, injustice, vol na ba voyage ne biloko ye a memeli biso na Congo alakisi biso vraiment ndenge ba yibaka na ba election to mon ndenge baza ko yiba yango alakisi biso ndenge muyibi azalaka alakisi biso a travers soki Vital Kamerhe ndenge muyibi bazalaka et puis ba pe alakisi biso pourquoi il faut kozala muyibi parce que soko za muyibi okozwa bokonzi Mutuloko la Jean-Pierre Bemba un muyibi a comme vice-président ya soki ya défense ministre de la défense Ye moko Tshisekedi atikala kosala te muyibi. Mwa si na yapi akomi na poste na gouvernement. N'importe quoi. Eloko amemeli biso ba corruption. Tomoni yango. Eloko amemeli biso injustice. Makambu nyoso kaka ye. Abomeli biso ba tuebele. Abomeli biso ba kongole ebele. O baza ko defendre mboka. Tshisekedi doit partir. Tshisekedi doit partir. Minute yo comme article 64 soulèvement populaire il faut tout défendre mboka na biso il faut tout défendre mabele na biso wana eza Congo démocratique tozana droit ya ko revendiquer ba élection volée par monsieur Tshisekedi biso toza batu tolingi justice soki nani Moïse Katumbi échoué tokoloba a échoué mais na minute yo tozomona ke ye muto aza ko manager ye muto aza ko gagner toko kende koloba nini lisusu papa zongi sela biso pouvoir monsieur Tshisekedi oyebi ozana charisme te ozebi na ozape na experience ya kukonza mboka te oechoué okotisi moibi okotisi injustice ozongisi guerre na Congo papa osali déjà 5 ans pesa mutu mususu pe akonza ona lobaki te ngana sali nanga kaka analyse il paraîtrait ki baza ko yiba ba election il paraîtrait batu ebele ba voter na kati ya banda ku selo ba video toza komona na réseaux sociaux Félix Tshisekedi oyokisi papa na yo soni tika ki bokonzi zonga na Belgique kineko osozi déjà mbongo ozana commerçant na ba avion ya l'état au BBC au comique au loué avion angaye souci ya kozongi souci ya rais nazana souci ya rais makasi ngamtu na bino Gilma Sandik en tout cas soki bo se pele na émission eza juste point de vue nanga soki bo se pele nango ba place ya commentaire eza wana na je fais mes chères salutations à tous ceux qui m'ont suivi jusqu'à cette heure-ci Bino batuboza ko commenter en tout cas merci à trop merci na courage na bino merci na motivation na bino aver ngamnde ko na bino Gilmas bo continuer ko sommer ba vidéo bo partager bo commenter tokutani na vidéo mususu très prochainement c'est moi votre frère encore une fois Gilmas à plus